Mokolo mamo salamu kwa mulamu na minuba ibubongi samipu ya kulanda sangwa lukota Yalingala otufunguli yangu na kwa ibu salamu note Tatamo konze kolo Felix ya chiseke di chilombo Ayiba kibongo na kukende Mokolo moye ya londi 16 septembre 2024 na bioko bitelo yangu mamo konze Kinshasa Ndakisa na etelo ya kamina na komuno ya kalamu Peli susu eyezo mina kanchachi uta Komuno yangaliema bwe bate boke Tatamo konze kolo na bitelo biye bozara ki penza na litomba ya koyeba lo lenge nini mambi matali gratuite ya enseignement de base mazali kotambo la peli susu koluka koyeba soki ya solote ba ye kolibanso basili kozongela nzela ya kelasi kolandisama na edition 2024-2025 bolai bwasango boye bokolanda yango obileko bizali koya Nasang mosubwe bate ndako ya palais du peuple et mbaki bongo mokolomo ya lundi 16 septembre 2024 molulu ya bozungi mosala ya bantoma tope rentrée parlementaire wapie paiba kobaki bongo na kolobela makambo ndenge na ndenge ya motu ya po ya ntombo ma yekolo pe lisusu libiki ya bana mboka tolanda bolai bwa sango na bilili ya Georges Libenge toka lokole Ezali mokolo moye ya lundi 16 septembre 2024 nde bantoma yekolo Congo démocratique baeba kibongo na kozongela nzela na bango ya mosala na ngambo ya palais du peuple wana boko bantoma babeta kilokole moko sima na moninga pona kotalisa makambo maye bakoyeba na kosala na bozongi ya mbala eye pona ntombo maye kolo pe libiki ya bana mboka yoka ndenge balobaki Congo est à la fort population est à la fort na sens que Bakor, oyo bamboka na biso oyo ezali kosala parce par là ezala respecter chaque mboka na mboka senge ko respecter intégrité territoriale na ye soki to lingi ete afrique ezala fort to sengeli ete mutu na mutu a respecter na tango ke bazali ko ya kobundisa yo bitumba ezali lokola ozali kotosa moninga na ote pe ezali bongo mabe bongo na cadre ya social na cadre ya gouvernance biso lokola bana congo to lingi ete gouvernance ekende ti na niveau ya bamboka bato bazali na mboka na bo bazali na kisasa bazala ndenge moko oke na mboka okuti pauvreté ezali makasi lokola na mboka na ngai nzela ezali te na kisasa na meme okende bakongo okuta nzela ngai mpe nalingi ete mboka na ngai nzela mboka na ngai ezala priorité priorité ke oke kuna otambwe mpe makadam bana babotama 30 ans 20 ans tout ça bamona makadam ete yakomona makadam eka soka ye kisasa to abimi mbandaka me tolingi ete soki makadam ekende ti na mboka Hôpital est bien, mais mon dazan en bois se soigner bien. École est pétant en abattant aux ezali malam. Ils ont été que moi, la fin d'un an, j'étais mon robe à ben en gros combo combo. Ils ont été aux ezas flottant. Ce côté en robe, moi, la fin du mois, la paire au couer. Nanine, moi, la roquette en uniforme et à bien, zongi bonjour, tonyoso, et c'est commis ma belle. Bon, j'ai la malam ou ezate. Ma sou, awa, boya, ou anangela, équateur, awa, ezara ibora. Ibora kaka ibora bato bazo kufa na monde na ndenge ya kosakana te ça fait deux semaines awa mosusu ezike awa na malu ezali esengo mingi lelo kozala awa na assemblée nationale na ouverture ya deuxième session ordinaire oya assemblée nationale oyo efungwami na président Vital Kamerhe na magobina ye a bengi biso ba député tozala miso ko fungwama po te mosala esalema po to salisa gouvernement asala mosala ndenge esengeli a bengi ete totala ma etali mosolo ya mboka ma emanso ekende mpona ko renforcer sécurité ya mboka ko renforcer mapinga pe ko renforcer ko contrôler économie ya mboka asali na maloba alobi a bengi ete pe o maladi bokono etali impox mosolo eti ya mapo te tokoka kosunga population na biso ndenge esengeli tozwi pe libaku ya koyamba président ya assemblée nationale ya côte d'ivoire ayaki awa ayei kopesa biso maboko pe ayei kopesa biso appui po te tosala mosala biso assemblée nationale congolaise ndenge esengeli po tomema peuple congolais na développement lokole ya congo ndakisa ya mbongwana Bandiko balandi toti kala na ngambo ya palais du peuple pona koyebisa binote se mokolo moye ya lundi 16 septembre 2024 boye bate bakili mibeko bango mpe na ngambo na bango bayebaki bongo na kozongela mosala kuna na sena nde esalaki te moko ya bakili mibeko ayeba bongo na kobeta lokole nsima ya bofongoli molulu mona azalaki wana na elobeli ya Georges Libenge
Lelo eza ouverture ya session septembre na décembre au ba parlement to zongi to kizala ki na vacances to kenda ki koyo kama kamba population siko to zongi po total ndenge nini gouvernement a komeme la population ba réponse na yango to yebisi gouvernement ke is coming gonga ya kosale la population ko répondre ba tante na bango ezala makambo ya banzela ezala makambo ya mai ya courant ya lobiko oye komi makasi pour que vie e bonga na niveau na bango na yango biso lokola bantoma ya population to kotala pour que gouvernement atia ba réponse noki noki na makambo wana pour que population oye vota ki biso e mona ba réalisation et surtout ezali deuxième mandat ya mokonzi ya mboka papa mokonzi Félix Antoine Tshisekedi oye alobi population baza kozelande ba résultat. Na sangwe tali mangomba politiki bwebate mokambi ya Union de Républicains mwana mboka Norbert Luyeye azalaki bongo na masolo elongo na bapandisango mokolo mwa poso moleki wapi epai ya koba kibongo na kolobela makambo maike ma matali ekolo Congo démocratique toka ye na elobeli ya Forimbenga. Mwana mboka Norbert Luyeye mokambi wa lingomba ya politique bengami Union de Républicains UR na Bokuse azraki na masolo elongo na bana mboka pe bapande sango wa pepai alobelaki makambo manso me mazali koleka lelo kati na République démocratique du Congo na boye toyo kayendenge alobaki bango maza kobunda kaka pona bentere na bango yango yoka maza komema biso na dialogue ndenge dialogue et salamaka na époque ya conférence nationale sou oyo un matin dialogue toki, allez, basali yanza mwana, bakeko yoko nana mobutu, allez, babomi, conférence nationale sou, souverain. Nyenge na wutu kolobawa, basali yanza mwana, babimi se troisième voie. Et wutake na wamumpe, hein? Babimi se troisième voie. Kengo yon, tisekera kenungu tala lobi, mwana tisekera kenungu tala lobi, nyeye abimeki premier ministre. Nangongo yon tozali, kosololo, awa. Congolais nyonso, azakolela, la paix, tolobi la paix, qui m'y a ya pour moi, yadia? Yadia, non. Na yango to seni, na président angolais, Joao Lourenço. Après signature, y'a l'acte y'a ba désengagement, y'a Gagamin, na ba M23, y'a Félix Tshilombo, Naba FDLR Foka et le groupe armé négatif to sengi na président Lorenzo annoncé et lo que ça peut intéresser biso seulement annonce ya dia dialogue ce qui a annoncé dialogue c'est le fait et ko salon ya so na minute o c'est le fait et ya ko vanati et ali ko ni kuningana ce qui a annoncé dialogue. Batutio so bako se orienté nanzela wapi yadia ya dialogue baye ya rebel na biso baye ya politique biso nyonso to kota la voix moko dia dialogue oyo dialogue mususu te dialogue ici de l'accord cadre da oyo basenga kina ye président Lorenzo revitaliser l'accord cadre da ezali dialogue oyo ma serviteur, y a l'église, y a ma politicien, y a ma colombie, y a ma parce que dialogue, y a ma colombie, y a ma colombie. Le colé ya kungu, d'akisa, y a mbongwana. Nasanga mususu bandeko balandi boyebate mokolo mwa lobi moleki likama moko ya mai lisalemaki na ngambo ya kwango wapi epai balenière moko ezalaki na biloko pe na bato esilaki wana kozinda elekaki boniboni toka lokole na lolaka ya Forimbenga. Makama na nzela ya mai nekolo Congo démocratique mazalise kokoba sanza na sanza, poso, na ibale ya Congo démocratique, bana mboka bazere kobongisa bomoi babango na nzela ya makama na nzela ya mai. Awa, tozami na rivière Kwango. Ndenge bilili ezali kolakisa. Balinere ezalaki na mikumba na bato na kati.
nambala moko balinere baluki ezindi biloko nyonso zraki na kati ekei tuyebite soki bato be bazraki na kati banso bakobika kasi koyoka maloba ya bana mboka bazali kobelela te bato bakufi tokolika tembula materi ekolo Congo Democratique na bokambe ya mama Judith Soumi na Tuluka elongo na prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo oyazale koyangira mambi ya transport n'ekolo Congo Democratique bakosala manso masengeli mpo ya kokutola makambo mayekati na mboka mibembo na balinere ne bale ya Congo ezale kolongola bomoya bato ebele penza kati n'ekolo tokolika tembula materi ekolo Congo Democratique ekobunde tumba makasi penza na tina te bomoya bato ebatra mamalamu penza soki na mongera mu ekolo Congo Democratique badongolo miso bazale kosasaba na mboka tompe parti ouest ya ekolo mai ezale kosilisa bato likolo ya babalinere oyo ezale kotonga mapenza malamu tempe mikumba mizali koleka ndelo bandiko balandi po akosukisa sango makolo mwale lebo ebate bapandisa ngwa lokole ya Congo bakobaki wana na kosola na mwana mboka Isaac Ngwenza oyo abetaki lokole mpona kolimbola soki agoa e lakisi nini toka endenga lobaki na elobeli ya lolaki nyamba lokole ya Congo tosololaki mokolo mwale lelo elongo na mwana mboka Isaac Ngwenza oyo amekaki kolimbola soki agoa ezali mpenza nini yoka lokole ago ezali mobeko oyo sénat américain evotaka na l'an 2000 mobeko wana eloba ete bamboka oyo ezali na afrique oyo endimami na goa bato bavandaka na mboka wana bakoki kosala mimbongo koya koteka biloko kouta na mboka na bango na États-Unis sans que babiloko na bango efuta douane nde babengaka goa kasi na mboka na biso bayebakambaki ministère ya commerce extérieur ya mbote mwana mboka Ginepa Lupa kuma ministre ya commerce extérieur bayebisaka na bato te nde bato bayebi te ete lelo okoyi okoteka biloko na États-Unis sans kofuta douane biloko nyonso longola biloko lokola bakisi bakisi ya kosoigne bato lokola bakisi ya santé drogue ekokota te bamédicament te o bango mindele bandimaka médecine oyo ya bango oya biso bayindo bandimaka te kasi biloko lokola biloko ya kolia biloko euti na mabele bamadesu bapomme de terre bambinzo bapilipili batomate okoki okeni oteka na États-Unis babilamba kasi ezala teke bilamba euti poto eyawa lokola elambo basalaka na Congo lokola sotexki po basalaka maputa na kisangani to baitex bamaputa ya biso ya afrique yo otongaka bilambo otongi bilamba na yo basafari na yo to bashemise ebele okoyi kokoteka na États-Unis baartiste po basalaka ba œuvre d'art donc eloko nyonso oyo ali produit ya Congo na États-Unis ekofuta douane te nde bapengaka ango Leyaku ndakisa ya bongwana yasolo bandiko balandi tokomi bongo na suka sango mokolo mwalelo botuna mino baso bolandaki sango eye botondi na George Libenge oazalaki na nsima ya kamera pe na régie final tosungamaki na Bruno Nzinga na bokambemi ya Florin Benga nde totombe na bino bolandei bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.